Millionnaire, mpo le Millionnaire wana soki ekotisaka te, soki eloko ezalaki te, nanga bazongisa te. Ezalaki local. Soki artiste azalaki na niveau te, balingi bazwa sous risque te ya kopesa cachet mpo ya kobeta lisusu na le Millionnaire. Quand ces gens ont accepté, mpo baza bato ya biso, babusinessmen, ntango bandimi artiste azonga mpo bacomprendre, parce que babeti ye na babetisaki ye na babetisaki ye na Millionnaire, bamoni ke Millionnaire eza moke, mpona bamemi esu na Olive Verte, po ezaka ya bango. Babeti yango. Ferre Gola ana target na ye, ana cible ne, aza na classe na ye ya bato oyo bayaka bandule na ye. Yango omoni bato bacomprene ke target affaire eza mosusu, nde babande kodiabolize ye, bato bayina ye. Acharnement. Basacharne na ye comme ça, bayina ye pour que ce public en fait bazala badétourner attention na bango par rapport à cet artiste. Mais aujourd'hui, tout le monde est d'accord, la vie te comprendre là que non, Ferre est pas inconsommable na vie. Les gens oublient facilement. Oyeba showcase oyo kaka bato akenda kobeta, motu moko akutaki concert wa artiste moko akutaki concert, bauti beta showcase, babeta yango place. C'est ça. Salle wana la Cigale eza mpe monene ndenge nini? Toutes ces boîtes to bakenda kobeta baconcert ezala monene ndenge? Si réellement c'était des artistes grands, ndenge bango bagrifelaka biso bato tolaka awa, po tomonaka baconcert communautaire babetaka, les concerts ata mosusu moindre que baconcert oyo baFerre na baartiste na biso mosusu oyo tokana bango barespectaka musique na biso babetaka. Ça fait très mal de voir les gens dire des choses oyo bazo maîtriser te. Imaginez que les Millionnaires, cachet nango eza 30 000. Sikoyo artiste aya te, bazobeta concert yango mpo na elengi to abeta yango mpo le chocho ekota. Mpo le chocho ekota. Artiste atobini ya kobeta likolo batone. So opesa ye mbongo na ye. Abeti, il s'en fout du reste. Bagaulois, tozala toujours focus, tozala toujours même moral. Tozela le 29 septembre oyo eza sortie officielle ya Pyromane. Omoni son ya pamba, donc nakoloba teaser ya pamba elengisi bato, ebaloli badoni, bato ebele bazongi studio. Babi le 17 biso mpe tosala nini? Tokobimisa. Mais biso sikoyo le 29 septembre nde le Te, ngai nayebisaki bato, le 17 ezalaki événement moko ezalaki, yave le Roi de la Forêt. Mais lokola eza le 25, c'est événement le 17 eza te. Monatie botalelanga Kongo Température ya mama Rosette la fleur na dambu. Kongo Température eye na mopepe ya sika, yaya atobina ye. Kongo eye na mopepe ya sika, pepe ya sika, yaya atobina ye. Kongo te. Merci na bato tu bakotala biso na bachaîne oyo tout otondi yango. Namoni bandeko na nga, toza na bango. Oyo ezali nouvelle formule ya Grand Plateau. Grand Plateau, bomoni yango ebungi mwa mikolo ebele, ezalaki par rapport ya koluka koorganize eloko ya propre boye, kosolola makambo oyo esengeli, koteka artiste na lolenge esengeli. Napesi bato tu bakotala biso, napesi mama na Nita mbote esika kotala biso, napesi Yanike Kayengala, mon invisible, l'homme selon mon cœur, akotala biso. Napesi bino mbote esika bokotala biso. Napesi mbote mingi na mama Fanta Fofana, mama présidente ya tous les Gaulois et Gauloises, napesi ye mbote. Napesi mbote mingi na mama Madi Wembo, napesi ye mbote. Namoni mama Joli Kwete, napesi yo mbote mingi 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 mingi. Na loboko na ngai ya gauche, nazali na Fiston Frappe, père de la révolution. Bonjour Fiston Frappe. Bonjour Gouv le Gaulois, mbote na bandeko nyonso baza branché na Frappe Télévision, Émergence One Télévision, Kilia Kilesi TV, ya Nzambe TV, Congo Température Télévision, Ayad Télévision mpe Vérité eza Esther Télévision. Esther Télévision. En tout cas, mbote na bino nyonso. Nayebi ke bozelaki Grand Plateau, nouvelle formule yango toye tobanda yango mwa boye. En tout cas, nayebi ke bozala dessus te par rapport mosala oyo tokosala. Vraiment merci na yo Gouv le Gaulois, yo moto ozokumba lelo bato yango lelo, biso to yo nde capitaine. En tout cas merci, toza awa tosola nyonso. Mbote na Killer Kilesi, né pour briller. En tout cas, mbote na Gouv le Gaulois, un grand plaisir aujourd'hui. On te retrouve comme étant principal, ça te retrouve en solo, je crois que ça viendra petit à petit. Et tiens, au commissariat du Soleil, tout va au la biso. Certes, makambo eza mwa kilikili, mais le plus important yaka tous se retrouver sur un même plateau, tous sur le makambo eza important, parce que nous parlons de notre culture à travers ce grand artiste qui est Ferre. Merci, merci. Na loboko na ngai ya droite, naza na Tarike Ngangu ya Nzambe TV. Mbote ndeko na ngai. Bonjour couple Gaulois, bonjour à tous les amis, à tous les abonnés à ma chaîne partenaire na biso, également à ba Gaulois, ba Gauloises nyonso tout boza disséminés à travers le monde. C'était moi Ngoura Moukié Toli Mwaki, on était en train de réfléchir sur quel point toyo rebondir. Voilà de nouveaux tozongi pona opesa bino maloba ya kitoko nde tomesana comme d'habitude. Merci beaucoup à toi Gouv le Gaulois. Aujourd'hui tu es le meneur, dans le meneur des G, c'est-à-dire Messi ya ya match oyo eza yo maloba na mboka na yo. Merci beaucoup. Na loboko na ngai ya droite na suka naza na muyaka beta biloko. Beta biloko na ndenge mbote yaya na ngai. Mbote Gouv le Gaulois, en tout cas merci beaucoup na bandeko tout bakolanda biso partout dans le monde entier, bakolanda biso na na concept Touch TV. Bandeko bayeba ke lelo tokobeta biloko na ndenge moke te, slogan oyo elamusi lisusu poto, slogan oyo elamusi makambo ebele, beta biloko tokosola pembe. Gouv le Gaulois, merci na bandeko tout bakolanda biso. Merci beaucoup na Mama Lanita, ma jolie, ma jolie Kwete, je te salue, pourquoi pas belle prix d'Amélie Tambwe, bandeko tout bakolanda biso, ba Jessica Djonga, ba Terre Eden sans peur, homme vrai, ba Blaise le Padre, en tout cas, ba question, eza pa na Gouv le Gaulois, ba réponse ekozala mpe epa na biso ndenge toza awa na kati ya plateau. Donc bon appétit à tous. Merci, pareil, merci pareillement. Totikali mpe kaka na yo. Voilà. Le 19. Voilà. Le padre apesi biso rendez-vous na Millionnaire Club. Okay. Tokozonga na Millionnaire Club, ba impression na ezali. Ouais, ba impression na nga parce que nazalaki l'un ya bato mpe banda kolela na motema. Naloba yanga bi ah le padre faut kende casino de Paris kotika biso boye te. Po tokomaki na nzala ya koyoka le padre, totali deux fois zongi na Guinée, esalaki biso mpe bien, mais tobi le padre akokende casino de Paris te sans biso tobina na Kinshasa. Talaka pire omona ekoyaka na mingi te, mais osenga biso awa na Kinshasa tosala nini tobina. Rendez-vous eza moko le 19 septembre oyo na kati ya Millionnaire Club oyo Ferre Gola akozongisa. Omoni Ferre Gola tobete, Ferre Gola aza molakisi, alakisaka toujours nzela. Bato ebele bafingaki Millionnaire Club, babaki eza boîte de nuit, kuna ezalaka au moins 30, 40, 50 personnes, mais tomoni bato mosusu babeti wana mpe bagangi, balobi batondisi boro. Donc ezolakisa ke e place ya moke ezalaka te. Concert eza place oyo bato ebele bayaka mpona kose divertir, bato bayaka mpona kobina, ekipaka place te. E place nyonso bato babetaka kaka ndule. Donc tokosenga na bagaulois, bagladiateur, bamoureux nyonso ya bonne musique, en tout cas bana poto tout oyo bana vacances awa, en tout cas tokutana na bino le 19 na Millionnaire Club, ekosala kitoko na elengi. Bandeko bakozwa chance ya kozala le 7 novembre te na Casino de Paris, mais na Millionnaire Club boya tellement ebele kane tosalaka à la coutumière, tokolia, tokomela, tokobina, tokobina. Nayebisi bino na ndenge moke depuis Ferre Gola abi akoyemba egogo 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 do eloko wana na biso misi ekobeta biloko bugana lenda lembisa mwamonge esala bien bato baya. Bandeko baya vraiment ebele, ekosala kitoko na elengi de Gaulois. Merci mingi vie na ngai Ibula Muyaka ya solo solo Tarik Ngango. Le 19 biso tout toza na Millionnaire Club. Le padre abengi bato, abengi bagaulois, bagaulois na bagladiateur na bameloma na bonne musique, bato balingaka kolia mosolo na bango baya le 19 na 14 heures. Okoki koloba liloba nini okobakisa oyo vie na ngai Ibula lobi? Bon, parce que Ibula Amigo soulevé moi ba point ebele, c'est-à-dire ba Kinois, ba Congolais, on était un peu inquiets comment Ferre Gola alors qu'il n'est jamais Casino de Paris sans pour autant à servir biso sur un plateau tolia pe bilengi ya Harmonie na Dynastie, parce que les Millionnaires Club déjà bato boya conscient boyeba deya kena tozwa baextrait ya Harmonie na Dynastie, entre autres Pyromane oyo déjà bientôt là ça va être sur le marché. Vraiment un grand plaisir na bagaulois na bagaulois nyonso tout. Ngai na nasalaka appel na bango nyonso tout, tomonana le 19 wana na les Millionnaire Club. Bayebi tobetaki yango la fois passée, c'était une grande réussite, c'était une réussite totale. Cette fois-ci boya ekozalaka nde ezalaki liboso. Donc tozala concentré sur nos albums, sur concert na biso ya Casino de Paris. Tozala district kutu ata moke te. Vraiment rendez-vous le 19 et puis le 7 novembre na Casino de Paris, un grand plaisir. Merci. Bato bakotala biso le 19 moko ya ntombolo mwana mai wakaninda le capi de la musique africaine akobeta le 19 septembre na Millionnaire Club. Couple, c'est 50 $, singleton, c'est 30 $. Moto aza na posa ya kolia mbongo na ye, aoka musique ya bien, musique ya baresponsable, musique oyo elata costume, musique oyo eza musique ya classe. Biso tout tobengama bongo le 19 septembre na Millionnaire Club. Na loboko na ngai ya gauche naza na père de la révolution, moto akabola mai, moto asala bomona mamo ndenge ekóma boye. Esengo ya kotuna ye mituna esalaka bien. Esalaka bien. Siko lelo eza première fois fils akotuna pere na ye baquestion leo mo mpe mopanzi naza na killer kilese akozwa mpe ya ye lelo po lelo eza tokosola pembe di nabeta biloko donc deux fois te. Père de la révolution, ouais. Le 19, le capi de la musique africaine, le capi de la musique congolaise abimisi biso lisusu na 14h dimanche oyo tokende kolia mbongo, tokende kobina, en fait divertissement wana oyo le padre abenge biso mwa liloba ko. Merci beaucoup Gouv les Gaulois, merci Mandeko Baotala. C'est une fierté pour moi de te voir comme ça. Vraiment, félicitations. Hein. Ndenge baba le fils a grandi. C'est pas opesanga bakoko. Bakoko baoya. Vraiment merci na fier lelo ya kozala boye. Comment on a pu kumbela biso boye. Vraiment c'est bien. Moi je pense que les 19 toujours lancé appel Mandeko Baya ebele. Ferre Gola azozongisi biso sous les millionnaires. Pourquoi? Parce que eza cadre moko oyo bato ebele ya minene na mboka bayaka wana millionnaire club eza baboite bacadre ya bongo eza bachentembe yali baplace eyali, mais le millionnaire eza mwa place moko eza mwa rare. D'abord faut signaler bato nanu consommation ya cher, à part billet tofuta 30 $, singleton 50 $ couple, mais consommation na kati c'est trop cher. Champagne baye na 200 $ matin. Yango tosengi mama na Nita tomela deux champagne. Mais mama na Nita to deux champagne, mago boyaki, mais deux champagne. Maman Jolie Kwete, deux champagne. Jessica Djenga, deux champagne. Viens là, Roger de Mampouya, deux champagne. Donc ça biso. La mutu tout deux champagne. Tyson qui vit la deux champagne. Donc ça bongo. Et ça bien déjà champagne vous avez 200 matin et puis consommation ba sucré ba bien local et à la raté. Bateka toujours ba bien ba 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 boisson moko importé oyo ezalaka oyo ya biso te. Donc déjà kozala wana eza c'est pas de l'eau à boire. Cadre kozala moke nde bato bakanisaka, mais mpona kotondisa cadre ya facilité na sens nini, moto mosusu akominimiser les millionnaires tomesaka kobeta baboite place ya moke. Oui, batiela 30 $, moto akozala 30 $ ya kosomba billet, mais est-ce que na kati okonsome nini? C'est ça. Donc déjà mpona motu moko kota na kati ya les millionnaires, mpo ozala conscient obima, faut ozala pas moins de 200 $, à part droit d'entrée, mais mpona kokonsome na kati mpo bana ba 100 $ mata. Yango moni bato ebele bakenda babeta kuna, batondisela bango yango te, mayaki eza moke, akoki kotondisela parce que catégorie bafan oyo amemaka kuna baa na mbongo kokonsome na kati te. Donc ti toza wana le 19 wana, déjà toyebi ke Ferre da tomesana e bato bayaka na basepela oyo ebele. Eza rendez-vous moko oyo le padre apense na mwa bapili nini bafan na ye et surtout basurprise eza ebele. Avant départ na biso ya Casino de Paris, Ferre akosepelisa vraiment bacongolais, akopesa biso au revoir ke na kie Casino de Paris na mwa baconcert ebele ebele esama par-ci par-là. Donc bana Poto, bana Afrique, partout bisika ozali, bohésite te. Soki oza na possibilité ya koya concert wana le 19, futa billet na osala réservation, ozala jamais dessus par rapport à qualité ya musique oyo Ferre Gola apesa biso kuna, par rapport à travail oyo Ferre Gola aprésente biso kuna. Omona mpenza kendo eza différent na babiloko mosusu nde toyoka. Merci fiston Fab, mais mpona koyebisa ngo na koepengele eloko moko, soki lelo bakobenga millionnaire club eza place ya moke, pourquoi bato tu babeti kuna? Non, eza nango badébat moko à la con. En fait endroit eza tellement bien, en fait bato nde bakoka korespecte cadre wana te, baza mpe na bato ya lolenge te oyo bakoya na cadre wana. Nde omoni bato bakoma kominimize ngo, babenga wana eza moke. Boso bobengango moke, village etema mpe botondisa te, bapesi bino mpe showbase, botondisaka te, plusieurs invitations, mais le padre akolakisa bato yango. Nalobaka moto alakisaka bato nzela atikala jamais kozala na nsima, azalaka toujours liboso. Merci na moko ya ntombolo na suka nango na killer ye alingaka amona le padre na scène. Eloko killer alingaka amona le padre na scène mpo ayebi ke ana bapotentialité oyo nana atikali kopesa vraiment bato te, et surtout na matière ya scène. Nde omonaka killer alingaka komona mingi le padre na scène. Killer, mwa liloba mpona le 19 septembre na Millionnaire Club oyo tokokutana mpona kotala lisusu okapi de la musique africaine akobeta, olobi nini? Bah, c'est un grand plaisir de revenir place wana parce que biso bato toalaki kuna, quand on a koexpliquer bato libanda, ils nous ont pas cru. Après temps bakomona baimage, ils ont compris que barataki eloko moko. Moi je leur rappelle, alors cette fois-ci on va plus revenir vous dire makambo ezalaki na kati, puisque vous avez raté cette occasion. Occasion sikoyo yango le 19 septembre, venez vivre ensemble avec nous. Makambo nga na loba oyo nayebisa bino opesanga kanda, parce que jusque là l'artiste doit maintenant apesi ndenge alingaka, il va encore donner le meilleur de lui, il est capable de faire tout sauf rien. Et le 19, je crois que ça sera un grand plaisir, le début en fait de la musique na biso tout à la le 19 septembre. Et puis ozala là, on a sepeli fort. Si réellement le concert de Werrason a été reporté, alors ça sera un avant. Le 19 septembre, avant goût, et bandeko bakokenda Zénith de Paris. Après Zénith, bazongi sur le 7 novembre na Casino de Paris et puis osala bien. Mais on a parlé d'une histoire par rapport à cadre, place et autres. Babala na mémoire moko très courte. Les gens oublient facilement. Oye bashowcase oyo kaka bato bakenda kobeta moto moko akutaki concert wa artiste moko akutaki concert bauti beta showcase, babeta yango place. C'est ça. Salle wana La Cigale eza mpe monene ndenge nini? Toutes ces boîtes oyo bakenda kobeta baconcert ezala monene ndenge si réellement c'était des artistes grands, ndenge bango bagrifelaka biso bato tolaka awa, po tomonaka baconcert communautaire oyo babetaka, des concerts ata mosusu moindre que baconcert oyo baFerre na baartiste na biso mosusu oyo tokana bango barespectaka musique na biso babetaka. Ça, ça fait très mal de voir les gens dire des choses oyo bazo maîtriser te. Imaginez que les millionnaires, cachet nango eza 30 000. Sikoyo artiste aya te, bazobeta concert yango mpo na elengi to abeta yango mpo le chocho ekota. Mpo le chocho ekota. Artiste atobini ya kobeta likolo batone. So opesa ye mbongo na ye. Abeti, il s'en fout du reste. C'est vous qui allez souffrir na makambo bokoloba po musique toyebi yango. Ozwi cachet, obeti, bato batondi, que ozwa cachet, bato basomba billet te, après communauté bacancele to reporter autre. Moi, je crois que ça, c'est un faux débat. Eza kutu moment moko te ya kopesaka bato occasion ya koparler sur yango. Ferre Gola, c'est un artiste, abeti les millionnaires. Les millionnaires wana, il y a le grand Koffi Olomide auta kobeta yango, abetaki yango, abetaki yango. Nazap abetaki yango. Nazap abetaki wana. Sikoyo toloba nini? Ke bato babeti wana baza mwana? Sikoyo oyo abeti wana te aza monene koleka bato babetaki wana? C'est un faux débat. C'est une salle comme toute autre salle. Eza lokola moto aki abeti na Casino de Paris, eza lokola moto aki abeti na La Cigale, eza lokola moto aki abeti na boîte ya Afrique du Sud. C'est un faux débat. Quand tu donnes ton argent, cachet na yo, otie na poche, l'artiste vient satisfaire bato bakozala. Et pire encore, bato bayaka na les millionnaires, c'est une autre classe de personnes. Une autre classe de personnes. C'est-à-dire, c'est pas tout le monde, quoi. Pas ndenge outi épingle ba champagne, ba whisky, makambo banini oépingle eke soki oye ndule, tu dois encore t'emmener avec, hein, le chocho, quoi. De façon étant kozala na kati osani okoka ko se faire plaisir en auditionnant et puis en regardant l'artiste de notre pays. Donc wana eza faux débat. Au contraire, ces concerts eza concert oyo l'artiste asala double: bosombi billet, bosombi lisuna ya komela na prix ya likolo. Donc wana malheur ya bato oyo bandimaka te, oyo bapesa une information fausse, bato oyo baluka badéstabiliser l'artiste, kopesa image comme si artiste aza towana biso na RDC, mais il est encore plus local na ndenge ya Kinshasa. Et on était à Kinshasa, akoki ebeta na bangombe te, par exemple. Ça, les jours wana, Ferre alakisa biso le contraire. Aniati deux fois memi, aniati olive verte, aniati les millionnaires. Pour les millionnaires wana, soki ekotisaka te, soki eloko eyalaki te, nanga bazongisa te. Ezalaki local. Soki artiste alai na niveau te, balingi bazwa sous risque te ya kopesa cachet mpo ya kobeta lisu na les millionnaires. Quand ces gens là ont accepté, mpo baza bato ya biso, babusinessmen, ntango bandimi ka artiste azonga mpo bacomprendre, parce que babeti ye na babetisaki ye na babetisaki ye na millionnaire, bamoni ke millionnaire eza moke mpona bamemi esu na olive verte mpo ezaka ya bango, babeti yango, c'était un concert réussi. Vraiment, donc ça, c'est un faux débat. Topesa na biso bato wana crédit te, ça vaut pas la peine. Parlons de l'artiste qui fait la fierté de notre pays. Le millionnaire, bato bayaki te, oyo te koleka boye bakorataki. Alors on va pas continuer à vous raconter makambo oyo biso tozomona aussi longtemps bino bomona. Te, yambalo tosala débriefing ya millionnaire te, débriefing ya te te, yambalo débriefing ya te. Oyo araté, araté. Donc biso esaka ke toyebi biso bato baya, oyo akoya te araté. En fait, baotala yango, bato baza libanda bakotala yango na badirect na biso na bainstagram, na bachaîne lokola bafrappe, bachaîne lokola Killer, bachaîne lokola Congo Température ya Nzambe, bakosala badirect. Mais toya kosala débriefing te. Oyo aza na Kinshasa, tosala débriefing te. Tokutana na Millionnaire Club, eza 30 $ singleton, couple c'est 50 $. Donc esala bien, tomona na biso nyonso tout. Nanga bakiselo moko, papa Killer alobi. Moi, je m'étonne. Nayebi te balingi baconcert na Kinshasa ezalaka wapi, parce que c'est comme si Bon, mpo na bango balingi fikini. Je ne sais pas, c'est comme si balingi nini? Eza question moko, eza question moko. Club. Mais chaque club eza bapiscine, ezalaka bapiscine. Eza baquestion moko elekela bato, balingi bato babeta baconcert wapi? Mais plus mpe la majorité ya bato bayaka mingi na chaque club. So otali catégorie ya bato bayaka mingi, tofingi bashege te, mais ezalaka babale populaire mingi, eza bashege. Mingi eza vraiment bacatégorie oyo te eza kocorrespondre na Millionnaire Club. Ezaka baconcert populaire. Eza lokola baconcert populaire, mais batiango kaka na Gombe, na chaque club. C'est ça. Je veux dire un truc. Oyebi ke Dadju na Maître Gims basala succès? Ouais. Est ce que oyebi ke Dadju ana banzembo ebele à succès? Osala kobeta album momba, moto amiyemba première chanson tina dernière chanson. Mais ce n'est pas le cas avec Maître Gims. Gims ne fait pas comme Dadju, mais Dadju mpena nzembo no bandeko yango mpena bayembango na balabala. Mais la différence entre Gims et Dadju ezali, soki oyebi na concert ya Gims, yo moko comprendre que non, au concert ya grand prêtre. Soki concert ya Dadju, ocomprendre oyo concert ya star. Bato bayoka. Pourquoi le target de Gims n'est pas le même target ya Dadju? Que Dadju. Gims aréunisaka barace nyonso oyebi, et puis ce sont des grandes personnes qui viennent, c'est-à-dire bato peno c'est yo moyebi moyebi. Baresponsable. Aza na vision na ye. C'est comme Ferre Gola, il a sa vision. Ferre Gola, ses fanatiques ne sont pas que des enfants, c'est-à-dire réunit ma génération, presque tout. Autant que moi, on a nous la Ferre ezali, on retrouver un papa de 60, 70, et tu peux retrouver aussi un enfant de 20. On n'y pas se retrouver par rapport à le savoir-faire et le vouloir de l'artiste. Le target de Ferre ne veut pas dire que ça la bongo. Exemple moko typique, certes kala JB na Wera, toyebi ke banda kobeta basalo bastade de Martyr banini, mais orchestre nini, bandeko balimbisaka, orchestre nini oyo banda kozala l'orchestre populaire? Wera. C'est Maison Mère. Maison Mère. Ane koregorge bacatégorie ya bato to bazalaka na balabala. Donc s'il faut des concerts lokola ya bachark wana, il faut Héritier, parce que Héritier Watanabe, target na ye mpe ezalaka plus côté wana. Wana ndenge abeta, nafongoli ka cerveau na ngai, nafongoli ka cerveau na ngai. C'est pour dire quoi? Ayebi kokangisa kangisa. Faut totya mpe Innocent. Innocent mpe na target na ye eza bongo. Na target ya Innoss'B, mais en dehors ya ndenge wana, mais Innoss'B passe na target na ye où les gens viennent voir une personne aussi vraie. Parce que musique mpe esenga moto azala vrai po abaya vers ye. C'est le cas aussi avec Ferre Gola. Donc Ferre Gola ana target na ye, ana cible ne, aza na classe na ye ya bato oyo bayaka bandule na ye. Yango omoni bato bacomprene ke target affaire eza mosusu, nde babande kodiabolize ye, bato bayina ye. Acharnement. Basacharne na ye comme ça, bayina ye pour que ce public en fait bazala badétourner attention na bango par rapport à cet artiste. Mais aujourd'hui, tout le monde est d'accord. La vie te comprend bien que non, Ferre est pas consommable na vie, et puis consommable na ndenge ya moke te. Te, aza ma consommable par rapport que tomona mpe fara fara, moto akima Ferre abeta ye, c'est ça. Yango tolobi te, nde yango nauta oloba na émission moko récemment awa que l'artiste sait que so batiki ye bitumba na Ferre Gola, akobunda te. Nde omoni autilize babeki bato bazala pour ke badestabilize Ferre. Mais en Ferre Gola ya tout, ndenge nayebisaka bino ke Ferre ti sikoyo, ngai na napesi nga oyo naokanisa te, il fait tellement bien, naokingasala mosu koleka. Domoni so pene ekoma na niveau ke non, so aza na niveau ya podium, ekomi pene onie Papa Wemba. Moni Papa Wemba, quand il donnait le meilleur de lui, abi namonaka onie non planning, c'est comme ça que je quitterai na okufa devant public. Tobi te efa akufa devant public, mais a continue kopesa encore le meilleur de lui. Oye vena, il a tout sauf rien. Maxi Killer, il laisse faire, akoko amesana, akoka kopesa biso le meilleur ya ye nyonso, tout ekosala bien. C'est un concert matinée de 14h à Oui, de 14h à 22h. Parce que toi, toujours de 14h à 20h. Ouais, toi, mais toujours bapusi na couvre-feu. Couvre-feu. 23h, bato bayebaka couvre-feu ezali. Ezali. Artiste akobeta de 14h à 20h, akotiala mosusu 20h30. Mbote na bato tu bakotala to Dudu Kamalando, napesi yo mbote yaya. Lisolo eza elengi. Grand Plateau nouvelle formule. Voilà. Grand Plateau nouvelle formule, biloko ekobetama, biloko. Beta biloko. Tokokundola nanu tariki ngango, tolali tolamuki, Pyromane bapesi date le 29 na Utras. Baimpression nao par rapport ya Utras, le padre alinga bimisa yango na Utras, yo jija onei? Bon, d'abord, c'était quelque chose qui était tellement tendu. Bah, tout va là. Pyromane, Pyromane qui va annoncer les couleurs de l'album Harmonie. Harmonie, oh, déjà Congolais, Congolaises, Gaulois, Gauloises, surtout partout azali, tozozela yango. Komona Pyromane na Utras, c'est quelque chose qui est déjà bon parce que Utras c'est déjà visibilité mondiale. Mais quelque chose peut déranger, mais je ne sais pas si une robe est dérangée. On a préféré ezala. na chaîne ya Ferre Gola TV mais tomoni yango na chaîne ya Utras. C'est pas grave, c'est juste la promotion, ça peut ba système marketing ekoma ebele, mais on aurait mieux tout le monde on a Ferre Gola prod comme tout le monde ba regarde moi banzembo nyonso nde bimaka na chaîne na biso. Mais Utras également, c'est une façon de ya kosala marketing de proximité, marketing ya mosika mpe moyekende ata mosusu eza moto mosusu aza na Afghanistan, à travers Utras aomona yango facilement. Moto mosusu aza na Australie amoni yango. Mais déjà gaulois, gauloise nyonso tout toyebi ke Ferre arataka te. Le padre, c'est quelqu'un de vrai. Niki Akiler alobaka, c'est quelqu'un de vrai. En plus aza baconsommateur na ye oyo baza vrai. Donc Pyromane déjà, tant tomoni ya teaser nango, extrait ya pamba, epesi panique, ebangisi bato, bato bakomona bilobaloba. Mais on est sûr et certain que ça va frapper. Donc gaulois, gauloise nyonso tout, abonne toi na bachaîne nyonso tout ya papa Hervé, enfin que ntango Pyromane ezoya, après Pyromane il y aura album tout en général esani. Ekobima. Donc motu nyonso to azala prêt à récolter badonnées wana nyonso tout, ke ntango album ebima, tokota na bamakambo nyonso to bato bazolinga, c'est-à-dire streaming, nombre de vues, makambo nyonso to balingaka wana. Le padre déjà approuvé yango kala, asala makambo ya minene koleka. Donc mpo na nga, vraiment, je suis sûr et certain ke bagaulois na bagauloise nyonso tout toyamba Pyromane maboko ya kofongwama. Merci Tarik Ngango ve na ngai Ibula. Le 29 septembre, nzembo oyo ezali kaka na teaser ya pamba, batiaki moto. Enfin badévoile clip esalama na Zanzibar, mais son eza kaka moke kote. Le padre abimisi voix koleka meme boba. Komona yango ekozala na Utras, baimpression na ezali? Baimpression na nga eza badéclaration ya batutu. Omoni, batutu bayebi ke l'artiste Ferre Gola, ndenge ntangi nanga auti komeka mpe kosolola par rapport bandeko ebele, bayebi ke Ferre Gola TV officiel ezali, mais kokende na New France eza problème te. Eza kaka juste soki ekocréer peut-être, nakoloba te, eza moins mpe ekodéranger moins mpe bagaulois na bagladiateur bamouri ya bonne musique. Eza lokola badésoriente bango na chaîne mosusu. Mais or bato ebele to tokosala, toloba te, bandeko bakende kos'abonner, bakende kos'abonner mpona kotala batype ya papa Hervé. Ozo comprendre, parce que nyonso en général bana mposa batala yango. Mais compte tenu avec l'équipe managériale na ndenge bakotravaille en collaboration na artiste, bango batrouvaki bon bamema exclusivité ya Pyromane na New Trans. Toyebi te eloko nini bango bapensaki kote na bango là, on ne sait pas. Mais nga nakolobaka ke no, Pyromane tellement eza nzembo oyo ezokoaccompagne album Harmonie na Dynastie, donc osalaka na bagaulois tozala toujours focus, tozala toujours même moral. Tozela le 29 septembre oyo eza sortie officielle ya Pyromane. Omoni son ya pamba, donc nakoloba teaser ya pamba elengisi bato, epaloli badonnées, bato ebele bazongisi. Donc babi le 17 biso mpe tosala nini? Tokobimisa. Mais biso siko le 29 septembre nde le Te, ngai nayebisaki bato le 17 ezalaki événement moko, ezalaki ya le roi de la forêt. Mais lokola eza le 25, c'est que événement le 17 eza te. Par rapport à ça, tomoni bon, c'est bon, bango c'est bon, tokende yango boye, tokende yango, tokende yango boye. C'est par rapport à ça edérange bafani te. Tozala passion. Artiste aza professionnel, aza entouré na baprofessionnel, ayebi ndenge nini azojuge, azomona makambo na ye par rapport ndenge azomemela musique na ye. Donc artiste na équipe ne baza mieux placé koleka ngai na yo. Malgré tozosala baanalyse, tokopesa baidée, mais ye moto ayebi ndenge nini makambo yango ezotambola. Et peut-être eza tomeka nanu, tomeka nanu nani Pyromane na Utras, totala nanu ndenge Utras akokenda makambo yango. Comme ça toyebi nde tosala Utras ndenge asala makambo eza ebele. En tout cas tokondane nanu te, tomeka mpe biso totala, toyebi ndenge na ekende. Donc c'est un peu ça. Le 29, bato bazela, bazela Pyromane. Vraiment, bozala jamais déçu par rapport ya travail oyo artiste asali. Nayebisaki bino déjà, Harmonie eza album oyo esila. Bref, andeki omoni Pyromane yango bapesi biso nani single ya Pyromane. Donc peut-être deux albums, deux nzembo mosusu etikali ya Harmonie. Omona yango, peut-être bomoni yango mosusu na napesa exemple typique na Simo Musique par exemple, nzembo peut-être omoni yango biso na maison mo États-Unis. Bomona mpe na Graal. Bomona mpe na Graal. Bomona mpe na Verlook. Nzembo mpe bomona yango mosusu bapesi yango ya mosusu na maison mo ya bapakistanais. Na Couleur Musique Publishing. Voilà. Donc artiste azo, en tout cas tomeka mpe, aza na mwa vision mosusu. Yango abaki bato babela motu na biso na peut-être babeli motu. Donc tokomi kose poser baquestion, mais tozala le 29, tozala concentré, toyamba Pyromane. Toconsommer yango valable mpe eza œuvre ya artiste na biso et les autres oyo etikali, peut-être toyeba nde na osala yango après. Merci, Fiston Frappe. Alobi artiste aza bien entouré, bien organisé, makambo ya kosala, aza conscient na makambo ya kosala. Biso mpe bagaulois toyebi ke aza conscient. Oyo toyebi ke azali gaulois, le 29 septembre oyo, Pyromane ekobima na Utras. Kolemba nzoto te, yeba soki ebimi na Utras, ekoya mpe na Ferre Gola TV officiel, ekoleka mpe na bapage Facebook, ekozala mpe annoncé na Instagram, na TikTok, na Twitter, na Snapchat na ye. Yango wana ekosenga tos'abonner massive na bapage officielle ya artiste, ekosala bien. Killer Kilesi, le 29, eloko oyo obandaki korêver, obandaki komonaka, babimisi moto, enfin badévoile biso clip ya Zanzibar, badévoile biso ezali Pyromane, ekobima le 29 septembre na Utras. Impression na yo eza ndenge nini ya komonaka Le Padre efala abimisa na Ferre Gola TV officiel, mais ebimi na Utras, par rapport ya marketing ya masse to marketing ya proximité? Po toyebi Trace aza presque partout dans le monde, aza na posa atouche bahorizon mosusu. Artiste aza na posa akende na coin moko boye oyo l'air mosusu RTNC mpe koki kokóma te, mais aza na posa Trace amema ye na RTNC par rapport kaka ya promotion. Yo ntango omoni na Utras, impression na yo eza nini? Bon, moi je crois que sur cette affaire à Utras, il y a beaucoup trop à se dire. Mais émission au grand plateau, donc ça la moi 4 3 pour tout expliquer bah, Utras. Et puis que ça va fonctionner à Utras. Moi j'ai beaucoup d'éléments autour de ma tête. Mais pour l'instant, je donne d'abord ma langue au chat. Celui qui monsieur essaie mato sur l'amour. Pourquoi quand il faut pas tout le monde que peut-être dans cadre de la stratégie na bandenge, il y a aussi de ces stratégies oyo ezalaka mpe ekoki mpe koa mwa perturbation nde ezalaka, mais bon, on n'est pas là. Le plus important, Pyromane ekomi déjà. Nous attendons le clip à Zanzibar. Moto yango nde tozali na yango, tokomona. Mais sikoyo, les Gaulois na bagauloise na bagladiateur, objectif na biso ezaka moko, objectif ezaka moko, c'est de bien faire et c'est de regarder les choses du bon côté, c'est-à-dire to soutenir kaka eloko ya biso po yango nde eza oyo bango bande kozela. Donc batya nanu elongi na bango mopanzi te, baselisela te, bazala concentré pour avancer. Nous attendons le 29. En tout cas, pour moi, nga naza impatient po bandela nazoyeba te, eza trap, eza rumba, eza eza afropop. C'est-à-dire ezoperturbe ngai sikoyo tellement moni. Des fois nzembo wana eza ndeni, des fois nzembo wana, des fois extrait wana eza sikoyo wana, ntango ebandi rk elingi ekoti na lola ya bilengi. Esili. Esili mitema sikoyo beta tobolako nie, tolimwa, tokɔta bango na kati ya Utras yango, tokuye na place atiako, tozwa yango, toyoka kombango. Mais du moins on attend ça le 29. Le Gaulois, gladiateur gauloise, baprouve kaka na mokili ke bale na kanda ya harmonie ebalaki na posa nango, c'est-à-dire bapesa le meilleur na bango. Et je profite de cette occasion pour saluer Dr Marai, donc c'est-à-dire Arnaud de Kinda, aza gérant ya endroit au place tovandi, Wazimba, Wazimba. Wazimba, en tout cas. Cadre moko bien. Très très bien, on a de quoi manger, de quoi boire. C'est-à-dire que pourquoi il y a tout le monde, Balotelli qui est là aussi, qu'on salue. Le DJ. Le DJ Balotelli, on salue de loin. Et puis l'endroit, le cadre, il est tellement bien. Et ça, la mais concentration, objectif. Et ça, on a un single d'or. Les appels disque d'or. Priorité, c'est d'acheter. Oui. De consommer. Consommation. Le reste, après. Okasi tialaka makambo ya Nzambe, totyaka makambo ya miziki na esika liboso, tosomba na biso oyo nyonso etikali epesamela biso lokwa matabisi. Ekoma te to alobenga baassociation bato, ekoma te koma ya bitumba, ezala biloko moko automatique aussi longtemps. Et puis étant donné que biloko oyo l'artiste atieli biso eza meilleur, en tout cas après babiloko. Merci, Killer qui laisse bato tu bakotala biso. Le 29, sortie officielle ya Pyromane na Utras. Oyo to abengami gaulois, gauloise, gladiator, oyo to abengami mélomane ya bonne musique, alingaka Ferre Gola moko ya ntombolo, mwana mai wakaninda biso tu. Tokotala yango na ndenge ya nko, tokotala yango na nkanda, tokotala yango mingi, tokotala yango vraiment, fo totala yango. Napesi mbote mingi na Orsini Lumene or, napesi honorable Mena Kamalando. Nakoki kobosanaka te double toto to Cibola, nakoki kobandela, nakoki kobosanaka te Pati Malobo, napesi ye mbote mingi esika kotala biso. Le 7 novembre, Biso tout Casino de Paris le 7 novembre na Casino de Paris. Fiston Frappe, bagaulois balobi ngai nabika tokomi na 85. Tarik abi na ngai, ndenge nini kaka 85? Ngai nabi te, bagaulois bakosomba yango na ndenge vraiment fallait basomba, sans makelele, sans kutu basala, sans pub. Bagaulois bakokende na site, bakokende na baendroit oyo fo bakende kosomba babillet. Babillet ya 180 na ya 160 esili, même oyo ezalaki na Fnac eza lisusu te. Mais yo koloba na bagaulois nini oyo bakolala? Il fallait bakende kozwa déjà babillet na bango ya Casino de Paris mpo rendez-vous ezali le 7 novembre, direction Casino de Paris. Mo liloba na bagaulois bakolala ko. Opération silisa babillet ya Casino de Paris, direction Casino de Paris, tolansaki déjà opération wana. Et merci na bagaulois oyo bazoconsommer, bazosomba babillet na bango, parce que billet ya 160 ya VIP esili, bainforme biso, c'est vérifiable aussi. Totikali babillet 75, 55 na 45. Bagaulois bolamuka pa, totikali pratiquement na un mois et demi mpo na concert ya Casino de Paris. Nayebi ke ekosila yango, mais tozotindika biso kaka toke toujours kosomba babillet. Esala biso bien parce que eza suka na événement oyo Congo, République mobimba ezela, parce que tomona bazénith, tomona babercy, tomona baolympia, tomona bapalais de sport, tomona mpasi basalle mingi Europe, prestigieuse Europe wana oyo baartiste na biso badéfila, mais nanu Congo emoni Casino de Paris te. Alors c'est pour la première fois Congo mpe mona et découvrir. Donc Ferre Gola veut marquer son histoire. Son histoire, voilà. Donc c'est pour la première fois aussi. On a signé Congolais tout, toute tendance confondue. Boya concert wana, boza jamais dessus. Bo tala Congo, drapeau Congo, mwana mboka okapi de la musique, ndenge nini akofrotte Congo drapeau, oseke ezala frotte kuna, ekesala biso vraiment bien makasi. Boso babien na bino boyebele. Je profite pour dire un grand merci na les boss des patrons Kovo Mambweni 5 étoiles, Koba Florence Lubaki, un grand merci na Aimé Makabi Scofield, la sagesse dans les sangs, Yaya Kati. Yo leki déjà na bambote, eh? Te, napesa mwa dépêche te nanga Roger de Mampuya, Yannick Kaenga la te, bwaka mbaa moko, bwaka mbaa moko po tokomoki echite. Yannick Kaenga la monnaie visible yanga ndeko, napesi yo bamerci ya trop. Merci na basoutien na yo, Blanchard et tous, l'enfant propre depuis les États-Unis, vie nanga Jenny Sitantima po tobanga mtu, le vrai gourou du temple. Kobosana kobwaka Judite Mokabi te, tukaka wana Judite Mokabi Delix depuis quelque part, napesi bambota trop. Merci na ye Dom Zamba, l'intouchable Leandro ya Dudu Kamalanga, moto moko bien. Merci na Pati Malobo, très fort, très puissant. Merci na docteur le plus rassurant, docteur Popol Kamalandwa. Merci na, merci, merci na Mena Kamalando l'honorable. Merci na Edgar Kamalandwa le bourgeois. Et grand merci à Charlie, la page à Bourse européenne. Merci à Guy Makoda, les tendanciers toujours classe. Orsini Lumene, DG Blaise Polo, Chuboto, l'ancien mon nommé. Merci à Bureau et Maman Fanta Fofana. Merci à soutien Maman Eliki Tenge, Maman Badi Wembo, Monsieur Arnaud Christian Makumba. Monsieur Arnaud Christian Makumba, donc bah, Emmanuel Kalonji, les sages. Les sages, les coachs. Chada Polé, Chat, porte-parole, en tout cas, bah, tout. Topesi bino vraiment bambote trop. Merci na yo Gouve le Gaulois, ezalaki plaisir mpona topartage sur plateau moko komona yo kokumbela bato. En tout cas merci, merci boza ebele, bopartage baémission, boaime bachaîne nyonso totangi awa. En tout cas merci na bino nyonso bozala na bosala biso kaka confiance, tozala na kaka mpona kosala mosala toujours premier à l'epadre au capi de la musique, l'homme des cinq ministères ya chant des caméléons de la musique africaine. En tout cas merci na vie nanga loboko mbenga na London. Merci na Merci Fiston Frappe, namoni ke tokomi okende ebele. Pesa mbote na Bwana Mushinda. Bwana Mushinda na Chine, moto akanga mi fidèle. Merci na soutien na yo, merci na ba nyonso osala. Ngwanzu Kinshasa, Kinshasa Luanda. Kobosanaka Weston Chimvundu te. Weston Chimvundu, un grand merci. En tout cas, bato tout, merci na bino nyonso. Killer qui laisse rendez-vous ya les 7, direction Casino de Paris. Balobi na nga bagaulois bakomi na 85, maintenant baatteindre 100 te. Mo liloba na bagaulois bakolala ko, direction Casino de Paris. Moi, je, le Gaulois nayebisaka eloko, baza plutôt assis sur une mine d'or. Le fait ofanda sur une mine d'or eza lokola mpe bato baza na kati ya saki ya nguba. Donc moto na kati ya saki ya nguba so abimi, abika azoka nzala, ekomi kindoki. Je veux dire quoi par là? Vous avez déjà tout avec Ferre Gola. Vous avez déjà tout avec Ferre Gola. Puisque vous avez tout avec Ferre Gola, donc, bino kande pour vous, ça vous importe. Parce que Ferre vous a déjà tout donné. Vous avez besoin de la voix possible. Vous voyez, la posa regarde ma bozui. Vous voyez, la posa nani homme acoustique bozui. Voilà, vous avez dynastie. Bozui. Harmonie, yango la pyromane. Vous avez fait la posa le 7 novembre, occasion de Paris. APC bino. C'est tout ce qu'il a à faire. Et le reste, biso il faut accompagner. Donc, tout ce qu'on a musique, tout ça, on le voit, on nzambe totiango na esika liboso oyo nyonso etikali ekopesamela biso lokwa matabisi. Alors allez acheter vos billets, osala sold out avant le 7 novembre, parce que le 7 novembre, c'est dans pas longtemps. Eza lokola neti moto akota na ndako, akuti biloko to ezali plaisir. C'est-à-dire le 7 novembre, avant le 7 novembre, objectif eza sold out. So basali yango epesaka mpe na nsima ya moto alinga beta moto oyo aza na donc Ferre pas n'importe qui. Je crois que aza bonheur et honneur mpona moto. Moi, je crois que je veux dire merci à mon papa chéri, donc de génération en génération, Ferre John Lee Atala, le patron de Translation 7, kuna na posa traduction ya mikanda, adresse eza moko, bakenda kuna Translation 7 na Angleterre mobima, eza fiable, crédible et plus fiable. Merci à la plus suspecte, la plus discrète, Gatichou, parce que ye mpena, donc c'est la sponsor officielle de Killer Kilesi TV et merci pour tout. Jani Sitanchuma Potumanga Mochou de Switzerland, le groupe du temple, le groupe du temple, merci infiniment. La top modèle, la plus sexy, la plus belle en tout cas de sa vie et de son pays. Merci pour tout. Merci également à maman chérie, maman Julienne Théo Bissembi, maman jolie Kouete. Ma jolie. Ma jolie Kouete. Pensons aussi à maman Lanita, la gabonaise. Jessica Cheng à Londres. Jessica Cheng à Londres également. La joie d'Akessé. La joie d'Akessé. Et puis merci à Maman ABDN. Maman ABDN. ABDN. Maman ABDN. Maman Béatrice Mutombo. Maman Béatrice Mutombo. Et puis Yannick Kayenga, la vraie monnaie invisible. C'est-à-dire l'homme à la précision de la montre fils. Merci pour tout, Yann Kayenga. Yannick Babonga, garçon de disque, Trésor, Ouma et Trésor Looms. Et qui encore? Ah, Blanchard et tous. L'enfant propre. L'enfant propre. Et puis, bah, tout le monde qui. Moi, je les aime tellement. 9, 2, 7, 8. Smokey. Smokey. Ah, Smokey. 9, 2, 7, 8. 9, 2, 7, 8. Comme c'est l'engine. À la tête, là, tenez, vous allez mission. Et pour tous ceux qui aiment Killer Kilesi, je crois que comment on a vu tellement pratique. Merci Killer Kilesi. Batutu bagota la biso na kobosana te kopesa ya biso bongo bureau ya mama Fanta Fofana Mbote ya Afrique du Sud. Napesi Alino Mbaku Mbote, Gianni Bilele Bokiti, Tati Ndaya, Suzy Ngwalala, la baronne Vico Mukobo, napesi yo mbote na Afrique du Sud sika boko tala biso. Nakoki kobosana te kopesa mama Eliki Tenge, napesi yo mbote, mama Sylvie Betty, napesi yo mbote. Nakoki kobosanaka te monsieur Toussaint Bumba Lisoi motema la Genève na Lille, Emmanuel Kalonge le sage, Mamadi Wembo Beton, napesi yo mbote soko kotala ngai Casino de Paris le 7 novembre, direction Casino de Paris, Terek Ngango journaliste ya Nzambe. Yo moto tuna nga question wana gouve les Gaulois. Okoloba kaka bokomi na 85% à quand sold out. Conscientiser ba Gaulois oyo ba kotala ba ya kolala, bakende kozwa ba billet na bango ya Casino de Paris. Voilà, un message à tous les Gaulois par rapport à le rendez-vous le plus attendu de l'année, car il y a plusieurs concerts qui vont se jouer dans le niveau, il y a l'espace Schengen, notamment dans Paris, en France, mais Casino de Paris, c'est les rendez-vous les plus attendus. Pourquoi j'appelle ça les rendez-vous les plus attendus? Les fistons font pas bâtir tout le monde, va Congo, va Bercy, va Zénith, va parler des scores, mais Congo dans le Casino de Paris. Pour la première fois, un artiste congolais va se produire dans une salle mythique de l'Europe qui est Casino de Paris, et c'est la finale tout Chamabo. Tout Chamabo, tout soutenir à la réussite morale totale. Sur ce, je lance un message à tous les Gaulois, à toutes les Gauloises. Vous êtes disséminés à travers le monde entier. Vous êtes à Paris, Bruxelles, Molenbeek, Genève, Zurich, Berlin, Dortmund, partout dans le monde entier. Allez acheter des billets dans le Casino de Paris, enfin que le 7 novembre, ils à la... Avant de le 7 novembre, tout ça déjà sold out. En venant surtout, ils à la bien. Je sais que vous allez le faire. Vous allez le faire et puis vous allez respecter les mots d'ordre. Et après, c'est intelligente, Otobundara. Jour et nuit, pour nous informer sur l'artiste et Michel Ferre Gola, les padres, Moukantombo, le Mwana Maï Wakaninda. Plein de bonnes choses à tous les Gaulois. Non, Binomo Boebi, Casino de Paris, c'est le rendez-vous le plus attendu vraiment. Toute sa volonté, tout l'accès à Banyamulenge, Ferre Gola n'est pas n'importe qui, n'est pas n'importe quoi. C'est quelqu'un qui a une grande renommée, quelqu'un qui a un grand nom. Vraiment, restez toujours branchés dans ma chaîne Oignon, surtout tout l'Andara. Voilà, Nara, je profite sur cette occasion. Il y a repris sa mode et Bertie Souvé, Papa Zara. Plein de bonnes choses à toi, mon frère. À bienvenue au Signor, le mannequin des Lions. À Gilles Tamba, l'ambassadeur. Le revendeur d'Ateka Amito Solo. À mon vieux Alain Kembe, la garçon des disques. À Patrick Seleba également. À Sergine Biel. Mon témoin à Patrick Demouche, hein, André de Beauvais, ma parent, et à Maïcha. Plein de bonnes choses à vous tous. Vous êtes tellement ébélés, ébélés. Et puis il y a Viali Konda, ils disent à match, mon ami. Partagez l'émission sans l'en rendre à la. Plein de bonnes choses à toi, Viali Konda. Également à Messi Arnaud Demi, de plein de bonnes choses à vous. À toute l'équipe technique qui est derrière les caméras, la Moni Blanchard, la Moni Mouzé, et puis Concept Couch, vraiment. Plein de bons, Franck plutôt. On est ensemble. Merci beaucoup, Gouv le Gaulois. Tu as tellement bien animé l'émission. Je laisse la parole à Héritier Iboula. J'espère La que pesi vient en Ngai. Okobima te, tozana yo, okobima te. Tobima biso nyonso ensemble. Na pesi Mbote na vie na nga Papicho Matendele, mes condoléances yas. Bon On est séjour ensemble, également bon à séjour Kinshasa. aussi à Kinshasa. Nakoki kobosanaka te Yannick Kainga la monnaie visible na posi vie na ngai héritier Mubiala mbote ya kotala couvre les Nakoki kobosana te Weston Chimfundu. Nakoki kobosanaka te Smokey 9 D 7 8 grand rappel bientôt Njili. Nakoki kobosanaka te bato baleki ebele vie na ngai. Voilà, eh, Gouv le Gaulois, s'il vous plaît, nabosani te, napesi mbote na Dadi Yakuza grande puissance. Maître Hein, Dadi Yakuza Maître grande Dadi puissance, Yakuza héritier Mubiala. Héritier Mubiala, Yuka Bouikou, hein, Rémi Ndombasi Kosovo, plein de bonnes choses à vous. Également à 9 D 7 8. Merci. Ok. Merci. Vie na ngai direction Casino de Paris. Le 7 ezali concert inoubliable, concert légendaire, concert oyo ezo marqué histoire ya musique congolaise, mais moto aza komarqué yango ezali Ferre Gola, alinga koma histoire na musique congolaise to mpe na musique africaine, chanteur typique, mais aye kobeta na salle opéra, la musique classique ya 18e na 19e, a harmonise yango na kilelo, abemi biso le 7 novembre na salle opéra oyo ezali salle le plus prestigieuse, Casino de Paris. Moi liloba na bagolo bakolala, fallait tosala sold out mpo tokomi déjà na 85%, po tunaka nga nayebisaka tokomi na 85, bientôt là tokoka atteindre 100%. Moi liloba na bagolo oyo bakodouter to mpe bakolala, conscientiser bango, lamusa bango, bakende kosomba. Beta biloko di. Casino de Paris le 7 novembre ekozala kitoko na elengi, tobeta vraiment en tout cas biloko le 7 novembre na kati ya Casino de Paris ekozala kitoko na elengi. Bandeko tout bakolanda Héritier Ibula, bandeko tout oyo balingaka l'artiste Ferre Gola, Héritier Ibula Muyaka azosenga bino opération nde tokoloba silisa billet na oyo ya Casino de Paris, bokende kosisa babillet na bino ya Casino de Paris, ekosala biso kitoko na elengi. Gouve le Gaulois nakoloba na bandeko nyonso, ntango alobaka beta biloko tosolola pembe, boyebi nde tosololaka, nayebi ke bandeko ebele bakolanda mama Joli Kwete, mama Lanita la Gabonaise, Jeskin Njelma, Neli Tambwe, Belle Brida 9278 Smokey. Aya bandeko bakende vraiment kuna mpe ekosala kitoko na elengi na Smokey 9278, bokende kosabone, ekosala kitoko. Tokosenga bino boye, oyo eza bien, artiste oyo bolelaki Ferre Gola, botindi artiste asalela bino makambo esengi asalela bino, bino mpe bozongisela artiste ascenseur, ascenseur bokozongisela artiste, bosomba billet ya Casino de Paris, bosilisa yango, bokende na baplateforme nyonso ya téléchargement, bokende kozwa baabonnement na bino, bozela mpe Pyromane ndenge eza koya na droiture to eplace oyo baindike biso, place oyo tokozala ngai na bino, totikalaka wana na télévision wana mpona koyamba Pyromane maboko ya kofungama. Ndenge na kosenga na bagolo bagladiateur, tozongisela artiste Ferre Gola ascenseur, ekosala kitoko na elengo. Mona artiste Ferre Gola aza clean, nye na koloba aza pembe, artiste oyo aza kimia na akosola mpe pembe. Mpe pembe parce que asolaka pembe, makambo nyonso ekendaka kitoko. Botala baartiste oyo bakomema misiki na biso na kokweya, bokomona ndenge bakose comporter, bokomona ndenge bakosala. Donc tokosenga na bagolo bagladiateur, tolanda distraction te, biso tolandaka distraction te, mais tofongolaka misu kotala eplace oyo mabe eza, biso toyokotya clarité. Bandeko bakolela oFerre Gola soki nini, oFerre Gola boye, abetaka place eplace oyo bakoloba na soki chaque club wana ezalaka na piscine. Ezalaka na piscine, bato bakenda kolave kuna. Tokosenga na bandeko, stade de Martyr oFerre Gola beta, bino mpe bokenda kobeta. Pas plus longtemps ati kobeta 20 mai. Voilà. Babeta. Babeta. Stade ya Bandala wa municipal. Depuis bobanda carrière bobeta te ata 5 ase, bokende kobeta. Ata bondo. Kutu awa na terrain ya terrain ya nini ya story. Kefela akimisa bango. Osala plein te, bokoka te. Moi j'étais là dans cette concert, tozalaka so 25 personnes, nayebi concert. Beta biloko papa. Beta biloko. Beta biloko. Sola pembe. Nakoloba. Héritier Ibula Moi, j'étais sola là, pembe. Pembe. Nazalaki wana, vie nanga lotisi bilongi lufete na tofanda liboso, solola, tomona ndenge concert eleka. Ayema na autotune. Yaka mokonzi autotune, et puis mabanga ebele, asisaka nzembo te, abandi debia nzembo na kati ekomi mabanga. En tout cas bagolo bagladiateur. Pesa bambote na mpo tokomi na suka. Na bandeko to oyo balingaka Héritier Ibula, boyebi, tokende na Congo Température, tokende na Concept Touch, tokende Stade, tokokutana kuna, tokobeta masolo nde tobeta. Napesi mbote na bandeko tout oyo balandi nga, napesi mbote na mama Fanta Fofana. Mama présidente, Mama Fanta. Pourquoi pas coach Emmanuel Kalonji, bandeko nyonso oyo balandi biso, en tout cas tozala toujours focus, tozala pire omwana ekoya. En tout cas bandeko, tobwaki te, tokobwaka bwaka bino kaka na bémission oyo ekoya. En tout cas merci. Merci na bato tu batali biso, ezalaki bien ya komema émission. Mwana ya fiston fap moto moto amemi émission. Donc conducteur ezalaki Gouve Legolo. Donc nouvelle formule ya grande plateau, tokolia, tokomela, tokobeta mpe lisolo kaka 100 Ferre Gola. Pembe. Pembe toujours. Ah, tokosola kaka pembe. Eza artiste ayibaki bagi te, eza artiste oyo akei kowelela lupemba ya mwana bato te, eza artiste oyo Nzambe abota ye na bapotentialité mpe na talent na ye eza réel. Quand le talent est réel, le succès est éternel. Soki bomoni moto akomi koluka koyiba bato basuccès to mpe babague, seka amoyibi, amoyibi monene. Donc moyibi ya bague, yiba famille mobimba à la bague. Ezali ndenge mikolo silogo ya mikolo yango wana, yiba famille mobimba à la bague. Mbote mingi na bato batali Gouve Legola, Yani Kayingala, mon invisible eme makabis confili ya kati. Napesi vie na ngai kovoma mbweni 5 étoiles, motema mama Florence Lubaki na Genève. Nakoki kobosananga te Francis Mavi mpi Mav coiffure en direct à Orléans. Napesi yo mbote, epesa nanga mbote na vie nanga Greg Osele Lorentin na Monatie botalelanga Kongo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Kongo température eye na mopepe ya sika, yaya atobina ye. Kongo eye na mopepe ya sika, pepe ya sika, yaya atobina ye. Kongo te.